Nicolas leka papi kakol oyo aza na epai ya Jésus de Nuance, aye na palais. Non, vieux Nsoni alobi ke yaka palais. Donc journée yango, adoyi oyo, nasepela fort parce que nasalaki ba une année mo ba 9 mois, napesaka vieux Nsoni mbote, azwaka te. Koyaka mpena bonjour, moto azwaka mbote te. Na mituna eza nini? Mais nazalaki kaka soulagé parce que to naye comprendre ke abali oyoka bien. Kasi yo naloba te, nazalaki soulagé parce que napesi ye moto, moto azwaka te. So okomi komituna, mais vieux ndenge olobi, ayokaka te, oto eza nini? Oto nazo comprendre te. Ndenge comprendre bien, opesi mbote ndenge, parce que oza moto akoza na bato. Aloyo na ye mpenza boye: "Bonjour, vieux." Boye. Bofarafara te, boye bonjour ate, bonjour. Omona maître o, c'est bon, ayoki. Maître yebi so bongo, ayoki, il faut kende. Maître nde yebi. Petit na nga, nazalaka na ye, Robinio de Paris, Robinio Magloire de Paris, Clover Ntingi, Falon Nsunda. Sikoyo Robinio, noko na ye aza maître ya Vinsuna. Ye na oyesa ngai ke wana ekoki moto opesi, opesi moto ebele mpo yo oyebi te, kazoyoka te. Mais voilà, donc en fait pendant combien de temps? On a biso banda banda une année, tout ça na maison mère, Vinsuna apesanga mbote te. Mais sikoyo nakomaki soulagé par rapport namoni ke eza nga moko te. J'aimerais mpe bazwaka mbote na ye te. Nakomi soulagé. Ah, eza ndenge avie lobeso mpe bazwaka mbote na ye te. Le seul motu oyo Vinsuna bakozwa mbote lokola masa, bayaki mibale. Fo nga na bakomonaki a mpenza mbote eyaka te te. Po donc nakomaki kotala wana lobeso mpenza ye mbote kara café room susu, café room kutu mokonzi kara na kara. Mais soki brigade aye, biso bakozwa mbote normal. Mais soki wata ye, mbote kwa bamaster, papa kakol bongo, oyo tu batikali ebanda kodépendre kaka na bajour. Nayebako jour moko boye, nti nagangela lobeso, lobeso mpenza ye mpenza boye, lobeso aleki. Nti nabengaka pecho, naoleka nga lobeso bime vi, napesako mbote, ezwaka te. Bafinga ye ya kosakana te. Oyo nga namona, na comprendre ke vieux nene soki azwi mbote te, seka azwi. Donc tokomaka, soki oye "Bonjour, vieux", oyebi ye moko, oyebi ke okozwa te, mais oke kaka. Donc choya te, oza na choix, choix eza te. Sikoyo en fait nakoki kosaute mpo nakoki kobosana. Omoni eloko mpe nto nasalanga, nakoti Quartier Latin, toye na Quartier Latin nao te. Nakoti Quartier Latin, naya mpenza boye, e vieux Quadra, namoni vieux Quadra, beta soko vieux Quadra kara na esprit kaka ke vieux Quadra uta kozwa te, vieux Nsoni ozwa te. Bongo vieux Quadra, mpo na nga vieux Quadra aza monene koleka vieux Nsoni mpo na nga. Bon, voilà, vieux Quadra na récupéré nga. Ah, petit na nga, donc vieux vraiment, yo moto apo tomoni nga kara mbike. Vieux avant naya anaki na maison mère, vieux Nsoni azwaka te te. Nga na nkoi te, abi nga na nkoi te, ni moto azamba naza, nga naza mutu. Donc soki opesi nga mbote, nakozwa. Donc veut dire awa mbote quoi, oyoki vieux Quadra? Abi nini? Ke eza nkoi te, abi nga na nkoi te jamais. Donc nga na mutu, soki opesi nga mbote, nakozwa, nakozwa mbote no te. Po ani osali nga nini? Ni moto ani? Ni mutu ya nini? Te, nani moto azamba quoi. Donc voilà, parce que kuna zamba te, la zamba plat ya rien. Donc nga mpena, donc Quartier Latin, donc mbote nakozwa. Nasepela fort, nabi ah, naniokami kuna vieux yango, nazobanga mpo nayebi ke nakozwa na nga te. Donc c'est omoni vieux to natianga na esprit moko, c'est comme si baleader tout bapesaka bato mbote te. Ozo comprendre ke ndenge na bango, mais Bon, après je ne vais pas qu'on s'attarde là, mais peut-être tu exagères aussi. Chaque jour, pendant la répétition, devant lui, tu le vois par exemple, devant lui comme ça, au Pessimbo, t'es rien qu'à gaz. Papa, na nkombo ya bana na ngai, na be na kokosa te. Vieux Nsoni, napesa ye mbote pendant une année, nazwa te. Sikoyo mabe eza Même nini? na monoko boye. Eh, adoyiwe, nazolokosa te, nazwa te. So mabe eza nini? Ntango nalongwe maison mère, akomi na Quartier Latin, le jour vieux Nsoni, bon, eza histoire, hein? Le jour abeta Héritier Mbata, tokutana na vieux na Planète Sono. Aya Planète Sono, nga nakoti wana, ekwei te, abeti Héritier Mbata. Nga yebi te aza kuna te. Na Planète Sono, nakuti vieux Nsoni na babureau na ye, banini banini. So vieux Nsoni bamoni nga wana mpe. Sika wana brakata déjà ebimi, mwa makambo ekomi, esali ke maître vieux Nsoni ayelanga mpena: "Ah, petit na ngai, yo namoni vieux Nsoni okopesa mbote te." Nabi: "Yaya, ata napesa, kozwa te. Donc nakopesa mbote te." Ozo comprendre? Donc soki komona pecho wana, voilà, nakoka te. Esalamaka biso na ebemba vie na ngai ya Kimpui. Namoni vie Nsone, naye napesa bato tu bambote koto ba vie Nsone na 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 naleka mpo naomona nde nakosala te mpo nayebi kozwa na ye te. Kaka maître wana alandi nga petit yo yo kosola bonde na vie. Yo zoyeba te nga nasala une année nazwaka te. Nayebaka te vie Nsone ntango amonaka nga te. Donc vie franchement soki ozolanda nga vie Nsone na traumatisa nga. J'ai été traumatisé. Parce que awa tosalaka na ba compagnie minene, patron aza na ba lara ya makasi. Mais mbote quand même ozwa. Mais vie Nsone mbote nayebi te. Voilà quoi. Yango bon, voilà quoi. Nayebi te le temps soki achanza, mais série oyo nga nakendaka wana mbote ozwa te. Donc, l'orchestre, parmi tant d'autres, tu avais remarqué plus c'était deux personnes au Banagi. Te nga mpena en tout cas brigade étant que titulaire ya baanimateur Wata na bachanteur ye nde na nsima Papi Kakol, le reste vi apesaka bango mbote soki alingi. Nayebi teke bon oyo ya nga nde ezalaki ya chaque jour, biso, mais oyo ya bango ezalaki ya lelo apesi lelo apesi na ye te ndenge voilà quoi. Mais oyo na ya Wata nde bakorater te wana, en tout cas namona te ka ye apesi jamais. Ye kuta fetu na akoya kuta akuti bino biso na kara akepa Wata apesi ye mbote. Alex, Alex.